mais ngana tikala za mobile la Karine ya madote Karine ya madoa za ina mobile ni o ngana ndo soigner na téléphone o boyebi mal baki ya uto alinga bala to ndo soigner na téléphone on a kozwa batu wana to ke délégation pa banima kwa kala parce que to finga mama nanga nzambe limbisanga simba mutema ngana finga mama nima kwa kala te pona mona ete iya zo finga mama nanga pa mona ina photo na posta e ti siko posta mama no na photo te osana complexe asa elongi bien asa elongi mabe papa na ona mona ete finga pauvre papa nanga kufa enseignant munene azala na 85 directeur de l'école Mokengeli et moi na tanga deuxième primaire troisième primaire quatrième primaire wana tata na wata photo no na mona te anima kwa kala fais gaffe ke bana carte électeur na ba koma chilengi nazolo ba pona trafic d'influence te mais nazolo ba ki osakana na nga oluka batu ba levenga bazo nga te na tango kabila parce que boyeba na tango kabila ezaki l'état moyini na muto za na raison na muto za na tort ba okanga e donc on mekate nga na osela ba levenga nga na osela ba kanganga Vanessa na obenga bino omoni petit ona le gars na émission so azoluka base aluka ba komba batuté aluka ba komba batuté s'il vous plaît bato azol aotanga ba kombo na bango sont des responsables atangi ba kombo ya batu fort talaki otanga tina kombo ya président Fiston Nzuki Batista nazaki na aéroport tozaki na ba Air Max ya ngabenga ke ya Nzuki asilike linga makasi abi mwana na babia uta na groupe na yo comment ko baba bêtise bonga bitala lobi kutu nanga boye oh na yope tina suka omoni musalo to salo sezo kende bongo mabe so komi ya kokotela ka baninga musuna bandaku ya kwa levaka batu ekomi sko mabe omoni ba guerre na biso ba internet so tikala lo bango lelo so omoni ke okokaka te ba finga yo kene ko témoigner na église a pembeni lo bangana kokana nga ba finga ngati so omoni ke okoka internet makama okangisa batu ezalaka te po batu bele ba beta katolo omoni bakangisi intel omoni bakangisi intel so okoka te bima papa emela barwaye oh mabele oyo pangi emela ba presta na banganga kisi zote kopola nango zote kopima bakusu zote kozonga mabele loko pamba yokela bango bazali swa prima ya pamba oyo bate yakaye utakaye pa ya mokili salela tango tango yozana bomoye linga yosalela ye o tango yozana bomoye linga yosalela ye o kufeza ya solo bunga ebeti na tempelo tango ifweni ya Salela tango beko, salela tango fami, amadi mame, amadi mame, amadi mame. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à suivre. Toujours c'est Elle News TV. Merci à toi, Christelle Arose Mamou, l'Iranium de la presse congolaise. Merci aussi à toi, Eurmax Tadi. Merci à Gola Mayala. Merci Nabaïnia Sozala, toujours branché sur Elle News TV pour nous toujours d'informations au Bolinga Rango.
toujours pe bosepela nango parce que to kosaka te to loba toujours d'information eza réelle parce que on a quoi inventé te na vani kala kosel mutu makamno ka TV ne ba msu basala ngo te travaillons faites bien notre travail, faites vraiment bien. Je m'excuse votre travail et que ça la biso vraiment bien. Je reçois pour vous aujourd'hui Jerry Kobetox. Jerry Kobetox, le concerné Jerry Kobetox, ndé comme on est l'Obama. Ndenge ya bien parce que peut-être na ko loba ma bête parce que photo parce que pas na émotion na bien te za mabe à propos ya guerre na mbutu ezoleka. Lobi to mona ki na ba vidéo Karine Yamado azo sa ba vidéo azoloba. Total pe vidéo ya ndiko na biso grâce. Oazo confirmer que Jerry Kobetox abimaka na Karine Yamado na baby. Donc, on a confirmé que tout le monde qui a une émission Oyo Wana. Yango to ya maintenant Jerry Kobetox. Amassé d'ici tu peux déjà ouvrir la caméra. Tous déjà Jerry Kobetox. Bonjour Jerry Kobetox. Bonjour Vanessa Moussao. Bonjour na ba abonné nyoso ya Cell News. Christelle Mamoula Rose Wakwetu na Papinzo la Meso sans oublier Rocard Mies. Donc je suis là nazala ngai. Gérard Oye. Bonne santé. Non, santé za kimia, moi vraiment fort. Dieu biga okutinga ko en plein boulot. Tout ça na biso chez Mama Guy Mafuta. Donc tu vas na biso à l'aise quoi. Oui, tu vas na biso à l'aise. Jerry Kobetox lobby totali vidéo. Ya Karine Yamado azo réclamé bato bazotanga komune na mabe ya boy na e batanga kombo na e parce que tout monde qui ndé na biso grâce à lobby a confirmé que yo bobima na Karine Yamado bobima na baby na Karine Yamado ba welela nde yo Jerry Kobetox. Tu peux dire quoi par là? D'abord toi qui dans mamba Karine mona ga lobby na TV internet parce que nga za na wifi na tala na tala émission na 18 minutes tina suka omoni musalo to salo sezo kende bongo mabe c'est comme ya kokotela ka baninga musuna bandaku ya kwa leva ka batu et comme isko mabe omoni ba guerre na biso ba internet so tikala lo bango lelo so omoni ke okokaka te ba finga yo kene ko témoigner na église a pembeni lo banga na kokana nga ba finga ngati so omoni ke okoka internet makamba okangisa bato ezalaka te po bato ebele babetaka tolo omoni bakangisi intel omoni bakangisi intel so okoka te bima tokozwa micro na yo te na caméra na yo te to na selfie na ozosala ofinga bato natalaki émission wana nayaki choqué makasi Karine Yamado mutu moko boye personne moko inconnu aye wana bayeki soki 3 namone bafilmaki ye wana azoloba wana nayebi te na me na suka nango seke moi j'ai retenir abi makambo na bino ntango bobandaki yango nga nazalaki te et jusque là moi je témoigne nazo témoigner na okotela ye te banda makambo ebanda Karine atikala lobelo te azala humilier na ndenge nyonso azala insulter na ndenge nyonso atikala ko répondre mutu te donc c'est quand même makambo boya osepela nango te so ekomi makambo lever boya mibale o lobi omoni petit wana les gars na émission so azoluka base aluka ba komba batute aluka ba komba batute s'il vous plaît bato aotanga ba kombo na bango sont des responsables atangi ba kombo ya batu fort talaki otanga tina kombo ya président Fiston Nzuki Batista nazaki na aéroport tozaki na ba Air Max ya ngabe ngake ya Nzuki asilike linga makasi abi mwana na babia uta na groupe na yo. Comment on va bêtise bon habitala lobi kutu nanga boye oh na yope comment ko luka base na kombo ya batu boye nazo comprendre et puis asala ke mission moko boye azo tanga kombo na nganga naza sima caméra c'est comme si ngana ko sepela makambo ya saliwana c'est pas bien on est des responsables Karine Yamado est responsable baby est responsable président Fiston Nzuki Batista ça responsable babilo kwana c'est pas bien kutanga ba komba batu boy mutu mususu mutema ne suka ayo kangiso pamba letinga eso enga mena mona kyango mwana azoluka neni na obima tanto ebisa bango tango sa musala sala ngo bien et ko salo bien mais ngana tikala oza mobala Karine Yamado te Karine Yamado azali na mobile ne onga na ndo soani na téléphone
oyo boyebi dernièrement baki ya uto alinga bala to no soigner na téléphone soka pesa nga permission na ngata nga jona peut-être lem so bazala kanu be bazala kaneti et baby aza mwana azakina maboko na biso kolinga baby na mwana kwa na lingi darling mwana biso asuka baby azaki mwana oyo aimé na kati ya groupe parce que groupe ezaka groupe na ngati ezaka groupe ya ngana Karine ya Mado. Donc moi président étant que chargé à technique directeur artistique Karine ya Mado elle contrôle tout. Ezaki dio to sala pour lelo to sala auto ça. Vanessa c'est pas facile hein. Vema somo va na muto ebike Jerry Kobetok sa salaka Vanessa moko zalaka Chic Mampu ya moko leke adada zalaka. Vous comprenez? To kwa kuva to zalaka. Donc faut ko bunda na musalo yo. Biso to bima na bezo lelo te. Parce que bato ba finga nga lelo ba kanza ko ba bimisa nga okay nga za de Jerry. Na za de tatu mushina na mboko yo na za de Kobetok. Donc biloko petwa na sali na olukae et puis na mettre tout le monde en garde. Oya mekolo bananga lisuke na monika na télé bataki komo nga Gérard zaki mobali ya Mado to ya baby. En tout cas to kena justice parce que to en état de droit. Wana olingate chaque fois komo nga za sali bandeko na ngai bazo benga nga leti na tongo na auto swana na timpoi tata mo sinanga mona muke depuis Afrique du Sud na koko na biso to benga Michabu banana mpoi libota mo na Afrique du Sud bazo kamwa makambo e komelo po Nigeria. Et puis, heureusement, l'émission déjà monté à Finga Kingai. C'est pas bien. Je le confirme, l'émission Nayo. Nazala Mobali à Karine Yamadote. Et là, ça va tout zoua. Naba yuma mal intentionné, bazara na poto. Naba yuma kin. Karine Yamado na kolo banini. Aza free au Jerry Kobetok ça bimi ça. Tout ça la film et bimi ça. Il faut na protéger. Na ko protéger. Protéger na ndenge ni ko protéger mobali so asengo fota mutakala ko tinda te na pese de ba leçon mobali so akosi azo uta pota so ya ko balo basaka lokuta basaka na procédure à divorce au moins basala mwana 3 mois donc na bana ko enseigner biloko wana pona kolisa ye autaki na théâtre ya akuta na banzonzingera mbala moko te ngam na memaka ne faut la protéger parce que ba yumo bana poto au moins ngako mona ngesambwa au moins ba fa na poto et puis tu peux na gérer dame sonaka et oza yumoza sans esprit bazwanga sangwana et lukelanga même problème na couple nanga si lelo maman bino ndima te makambo parce que comment na bandoko expliquer na bandako start ola na bandako sala boy OK ya madoza na vie na yenga na vie nanga problème ezaki kake même président Elombe président Modero même papa chéri Jibem Piana akenda mutuka akenda nzela moko na ba danseuse pour anine baza ba fleur baza ba couleur mutu muso akozwa yote alekeli lemsu nzela ya Vanessa Moussaou pour alem suso envoûter yo mais ce Gérard va nous protéger Karine Yamado o mobali na ye o boy na boy et puis là ba comédie ba yuma ba côté moi wester à $20 $50 ba bengero Gérard na Yamado ba zakama ba zakama mobali moko pour batindele $50 basale lango pe émission nga basale lango émission basale émission spéciale mais na limbisa langa master nga Ibosco kanunga mutabanda makambo yo alaxa en face du monde que nga na za mobali ya Karine Yamado OK rien mais avec de preuves quand même parce que ba théâtre ming to ka baloba kizala yango soki tembe to na vidéo balaxa nga ta vidéo to sa na Karine boy na bolingo balaxa nga balakisa nga vidéo babimisa théâtre te to tourner te pona Yamado na joana ye nga tatu ye mwasi nga mwa muki balakisa vidéo ya nga na Karine match koute comme faute bozo ndimate bi bozo ndimate bokena vidéo kasi bango pe balakisa nga vidéo eza ba débat moko inutile batika ko distraire batu batika ko loba boba pe tu wana so na kutani na ye na nga na okene na la police te leti ye na okene na la police te nga mona on s'en charger na ye on s'en charger na Jerry Kobetok to tali problème ou tali baby Ariachou ou tout ça la débat et tout ça la buzz makasi na internet tout le monde qui a vu à Ariachou tout le monde peut à papa Mike bon le par rapport est-ce que c'était vraiment caca normal bon on nous sauve les canaux de télévision tant on le bango le seul comme problème Gérard Kotima Ramba bato c'est tout ça en tant que journaliste oui en tant que journaliste est-ce qu'on a une opinion nanga parce qu'on a comment mutu alobi opinion na ye o bokanga ye mukamate
lelo pe to ala baluba to loba nini mukuata tano ya loba po wana zo tunanga za makinga kati ya ngana mela supa kinga kati te noki ya mwasa lobio yango moni mama liva bengi sa ote bongo esenga mama liva bengi sa ba comédien nyos Dubai ya moda akenda Dubai akenda te mais mwana ya groupe na biso o gérer pesa formation tchouké akenda à Dubai na délégation ba comédien eza fierté na biso bana modero taleti karine madoto otanga lelo asa koko ya modero ya modero aboti gérer comme ça botelier ya mado abotelier baby doncha siko na makambo siko ya bezi siko aboteli bango siko bombe tendresse dibingo ya mozo sanga bien na miso na so que to l'équipe ba musicien na gaz Jerry Kobetox oh asa mobala ya mado mobala baby oh mama no tuna neza makamba kinga kati tvanesa na biso nga kenda kinga kati te na bi ata couleur na ondeza la te bazwanga ba kombo na ba numéro tile lo ba benga ngati nga ba benga ngandeni ne longi mabe mobala litutu ba benga ngandeni nga na osela ka ma de dinza benga ngati ma Denis na biso lem so benga nga et puis ma Denis ko kota nzela ba comédien ti ko makamba aloba na oya oya biso ko kota makamba ba comédien ti po ba yakota songi ti na présidence donc wana za makamba kinga kati nga kenda kinga kati ti o ba ko sala ba mo baza mikolo ba bi makambo ba oloba ne baby parce que to oloba no parce que baby passe te baby aza mwana nga fona bundela baby na mona ke miso baby asala ka tikala ko loba te abotola mutu mobali atikala ko loba te ke oh basala eboye bakabole na mama Olivier tala pe mwasi ya mokonzi ya ancien président na biso sénateur à vie ndeko Kabila avani na ekimia bino bozo komi ko tanga ko mwasi na ba délire buzoba omoni bi mabe na biso ba congolais mwasi ancien chef de l'état mama mindondo akufia omoni ka assister biso ta bozo konte na bilobela wana na buzoba no monte ka ko se méfier na ye nde batu nyonso babaka bino baartiste bozaka na basekret bofinganaka ti mama Oliva koya koboya biso likolo bosoto ezoleka no bacomédien na kisongisongi bacomédien mpe mutu auta na omona ebele baganga na tv na nga naza na famille bien comédien auta na famille bien azalaka te balengisaka bino te biso tout outa na pasi mais baklasse totangaka mais moi eloko peut-être babenge la gérer comme peut-être qui songi onga mo pe mama ndondo pe asona mava kufa loba nanga bakosele makambo pa mama Olive ba comédien voilà ya Solange ayebisanga en face boy témoignage on appelle na loba na nini mais lelo maman na biso mama Olive ye donc comédien ça babilo mo boye taletinga na utokuta na garçon mo boye na ambassade ya Tunisie et Algérie abinanga atangenga na komba muta senga numéro nanga oh na ça numéro na été mais to zalaka na ye donc mitema moko na yebite mitema moko bowela kanini le beta waze quoi osomi sapato moko kitoko batuni osomi ngwa polingo bomba po ovolata ngoka yo moko donc comédien batika mitema mabe wana ezo aboutir na on le lote pourtant tant ba poussa na pemena mama Olive ngana ebaka ki bakobundela industrie ya cinéma tokozwa industrie ya cinéma tamboka mo matongana industrie ya cinéma mais bakendela mabumuka o ba politicien biso basalaka bazoba babumu na bango e koma na loba ona loba ti yango moninga na Facebook na komaka yango bino batakinga kati boni bokomi wapi bata supa ndakala kinga kati bokomi wapi unaweza makamba kinga kati Vanessa sauf baby asani à l'aise asani be misote asali bango mo fence qui bouge tanenge ningisi tala lelo na ba commentaire mo ande bato ba pesa baby raison yango moni micro oyo tango oloba il faut yeba makamni ne oloba mais siko tendresse portée disparu na uto ko apprendre ngo sikoyo na solo na fa l'artiste noir na solo na junior Moyowabu président ya Pelco ba esinga tendresse ba leva qui est depuis lobby siko tala ba niveau yo mon continent biso kasongo général kasongo na bakal su na tanga sunani mon continent biso ba continent biso nyoso tout boko talikambo bon vandisa biso bato internet soki bo perception ko fingana to tika ko fingana oya ko finga muninga abandi to zwi video bakangie oyo akofinga muninga finga kangisi yende suba balukela bakangai parce que il faut to supporter ngo parce que le combo ça la passe mutu so fingi mutu yepo fingi à l'action que ya sa ba relation et puis ba yebaraté o moni tango yo fingi mutu o fingi mutu mutaliboso eza kwa mutu awata nde bato babeta damt amona bavide bapionte kasi ntango na yo fingo na ozoka mafinga no finga ngana
na corriger ngo bien leti ya mwasi nde na sepelisi mikolo ya mwasi ngo yopina ya mwasi ya mwasi na sepelisi makasi na so poto eza ko sepela ngana za likamoni bandesi la tena za fou de fachi asali osuni omoni ya mwasi ta na commentaire à tendresse to le ma tendresse ne ba lever tendresse ta na ba commentaire ya émission eleka na vie publique vela nga Didier Masuki pardon pena vie avec tout le respect que je vous dois kanga mungando na bino omoni mungando na bino makwakala kanga e et puis je mets ma main à couper et puis na tcheli tanga na nga suka makila yo lokolo biki bakangisi tendance okangisanga na ozela bakanganga tinda batu wana baya balakisa mikana na bango tout complet tokende to samba après avoir kokanganga kobetanga kosanga nyoso na osepelisa famille no bazala Kinshasa zwa vidéo pe na bomba ngo comme ça bamona ke to bandai kokanana na kosepelisa famille no kitoko bazala masina na sima apocalypse 22 to kobeta tina mwana suka. Et aux alentours, quand les fonctions est individuelle, nous, nous sommes des gifs. Nous sommes betting. Au moment où j'ai comme sur tout le monde, tout le monde a fait un Mbinza. Quartier, cité des anciens combattants. Quartier L, numéro 83. Babenga Lupango Banani, Sarajevo. Donc, on a causé Batouana, donc délégation pas banima kwakala. Parce que ça finga maman nanga. Nzambe limbisanga simba mutema ngana finga mama ni makwakala te pona mona ete ya zo finga mama nga pa mona ina photo na postaye ti siko posta mama no na photo te osana complexe asa longi bien asa longi mabe papa na ona mona ete finga pauvre papa nga kufa enseignant munene azala na 85 directeur de l'école Mokengeli et moi na tanga deuxième primaire troisième primaire quatrième primaire wana tata na wata photo no na mona te anima kwakala fais gaffe. Keba na carte électeur na ba koma chilengi. Na solo ba pona trafic d'influence te, mais na solo ba ki osakana na nga oluka ba tuba levenga. Ba so nga te na tango Kabila. Parce que boyeba na tango Kabila ezaki l'état moyini. Na muto za na raison, na muto za na tort ba okanga e. Donc on mekate. Nga na osela ba levenga, nga na osela ba kanganga. Vanessa na obenga bino. Toko beta famille nyima kwa kala tina mwana suka na bakoko. Na promette asalango. Meloni bandesi la te boela. Elle est impolie, elle est mal instruite. Aso ça la vidéo na zo finga bango na bango bata ba 50 ans. A finga zoro mabiala. Parce que nga koti Singapour. A finga zoro mabiala. Ve zoro yo yebi te nga na sili saka bato monte na sisa gérer kamiende pe benga kamiende. O kufa ta place o benga nga kamiende wana libule fonga modinda. Yebi comment kamiende uta. Famille Kamiende na Londres na pesi no bambote belé Doli Kamiende, Karine Kamiende honoré biso. Moi si moi il y a 56 ans, ti lelo au doublé âge à ménopause zo bota te. Mais on lingi ka kokota makamba batu abandi ko finga nga donc ngane moi na mbwa na vanda famille na ngai, moi si na ngaza na libana ya poto ata ndeba ofinga mobile ni. Nga na za moi na mobile moi na moi sur internet est église te. Au finga na 12h na 13h. Na ko finga yo. Donc on comprend. Il y a moi si à l'équisi ba limite. Il y a ko finga maman na ngate et puis benga maman biso maman poine. Maman biso za moi na 1959. Anima ko kala za 56 ba ka ba mit. Siko benga maman biso maman poine. Anima ko kala so za kina mabota, moi sa mabota. Mais nga bota moi na lokwanga. Nzamba pimelie mabota. Nzamba pimelie nyonso. Ya moni moi na no ba sala parrainage na mobali asala parrainage soki na mwana no pete leki no asuka asala parrainage na mwana banda 2014 mutu akobengisa mutu na poto banda 2014 ti lelo akoma ati ososola te mwasi mombolala na kwiti omela masanga makasi okosala bacomédie o nga azaka nduma te final na mobali na nga nzoka nde obima na ba haïtien en haïtien aza nani balimbisa no bandeko haïtien eza kwa kaluka haïtien eza mboka ngwana koke uvanda te. Mais à ce que l'obima na ba haïtien, na ba nigérien. Après ce que moi je suis fidèle. Anima kwa la keba nanga, je sais comment ingérer quelqu'un au bengela ba soldat ne au bengela ngana. Keba nanga yi. Donc tika komo nanga na munoko na yo. Na sina pesa ba devoir tout au sala. Autorité morale no ye. Gérer Kobetox Kamiende. Ozotanga wana. Gérer Kobetox Kamiende anima kwa kala asalara intervention par rapport à Mambo José de Londres ndenge le kaka ti le lombutumbutu ezala parce que pe marambo o anima kwa kala aloba o to monango pe na YouTube ndenge moi si
moi si à José de Londres ou à Kinshasa on a confirmé que na pesi mobile nanga José de Londres en beauté au moins que bino no beaucoup côté na te moni pour mes anini il y a pesi confirmation bon on a quand même mabe mais loba mambo so Vanessa na c'est une émission no makasi au moins pour mes anini anima kwa kala eza problème mutu mute salaki na oti ko apprendre a nzambe mawa moni ko envier oyo nzo no za na malade ya mutu. Ah, donc moi si moi qui n'en a pas les Marie-Laure moi quand on a succès. Mais oui, à mon Marie-Laure moi, ma sœur, je t'ai sali. Marie-Laure moi quand on a succès, il y a des gars la porte petit le lot, la chaîne nae. Mais à Kenda quand on a pas maman moi comment on échappé ngai. Na ville ya Calgary, na Canada. Na Edmonton. Akenda kokota ndako nga yebi monda osutuka so tali vidéo akenda na Calgary na ville ya Edmonton akenda kuna kenda kokota ndako nga pale Marie-Laure na succès oso mona ye mona no ye nganga apesio makambo beli libomo so ngabwe nganga pa beli liboma na minute mama na nganga na za mtune de craquer mental ce qu'on a na obongisa o akota makamba de Londres c'est silaka nango Vanessa yoko tu ndingo za sozo voyager mona mama kulutu pa ko ebate ko kepoto. Nous sommes des Bantous. Tu es imité ma batouté. Est-ce que les balles à José de Londres, il fallait pas tirer on va exposer on na TV. Balo bango ka ninge monte bande ko pela wana. Yé alinga ka monte pela wana ninge zo pela wana. Ngana tike na ngama kambo. Et puis nazo confirmer yo abenga tendresse ngana to solo la. To solo la, to boma moto, j'ai razo finga ngama kasi na solo la pongite pas la raté. On m'a ta partie soir et soir que makasi ya. Yango po ba senga fona simba ke ka koto. Anima kwa kala. Obala mobali ya tata mobimba ya solo ya immigrant asa mundelete ta la portugais asa mundelete asa immigrant apesa ko lokote oza colocataire de papa wana avanda kawana lupanga famille yosko yé oyeko futa na kata lupanga famille na ye na kata chambre na ye donc na cave esko vanda kawana mobali na yo so aza pena mobali ningo zo finga sibu mutombo fala bengisa soi-disant moi na Kinshasa na masina zo telingana do aza mobilité asa lemba zwana retraite ah oui afinga sibu muto mo complexe sibu muto moyana Kinshasa ba journaliste belé même caméraman a filmé est-ce que sibu muto mo pakola eza pembe na ye biso ba luba baza mwindu ka ngana sindi na bité so muluba muso mwindu aza baluba ne suta yo mongo ngoza on dirait ya kolia sans pilipili sanine mais yeser wana mobali ava coucher ne fa lia citron makasi na pilipili la muki obi poani mwana mwasi Vanessa na wapeso conseil komela masanga mingi te et baby saka se ya basi par deux émissions sans tabouté mais faut na pesa ndima ko l'éducation c'est na ebeba mibali ba ko kesu goûter likola kuita zo mela masanga ba 10% mwana mwasi mais aoloba na ngai donc atika omoni ndenge osenga pas tendresse toyoka na ngana toyoka na te na finga ko na lalisa ko pongite molingo lukanga problème poani koko bokechu o so benga soki Saint Gibla ponga na pese kombo koko bokechu mobala ni makwa kana biko ka lingala te ponga pe na loba portugais te na pe immigrante pe kisa ebuele na yo o se long na manete on ngala ta gabe bana boza so ba pesi bango pe na interroir bongo facile à dessiner donc on mekana gérité na iso benaza donc moninga na muta maboke bine ba finga ne ba façonnaka et loko za malama comme ça on mabe au sala théâtre nzo no sala ko mikili to ko sala o na sala ko yo sala ko mikili yo kada faire ebio ke bana ngomoni o eza volume 1 volume 2 on nous on ba Facebook moi si mobo ya mela masanga ba kuti biseka so moni ba mibali biseka pa pamba maman mukola 56 ans. Chérie Malema, merci beaucoup Chérie Kobetox. Merci message nous lancer na ba nyonso balingaka yo numéro de contact na yo parce que nabi ko pesa te po banga ba finga. Numéro de contact nga so lingi to finga na privé to finga na kitoko. Laissez mutu alinga abanga te na privé to finga. Bonsoir. Anizoa, nabi ko luka numéro na makasi. Ya Willy Mouchene plus 243 90 36 30 165. Donc voilà numéro nanga plus 243 90 36 30
165. Donc nani makokala zoto finga na bien na privé na libana le mo batu ba comprendre te. Yaka na privé. Conseil na ça. Nous sommes dans un état de droit. C'est maintenant moi na mboka papa na bango komone papa Etienne, maman na bango komone Mama Marthe avant ni na abotami na ngiri akoli na limité ake poto azana pouvoir. Donc muto ko influencer muninga azata lobaki bien. Makama ba o biso bato ba e bato aboye ezali souté bino bato bo lever tendresse tangu to ko comprendre que zabino to lever ki tendresse to ko sepelisa bino to ko pesa bino na maboko ya leta bato bo soluka bo sala ya mado mabe na ebi pete so eza bato kinga kati po place pe ko utela demo ko utela to yeba te so pesa bato kinga kati to yebite Karine ya mado akenda kinga kati akenda te lokwa ngai tata na azalaka bon na éviter et ça problème ni donc ngai na kosenga na bino ka to tika makambo ko lever soko monyo soko kanoko finga te tika musala oyo kene ko tato na église na finga ki géri za bunoko makasi moi mobile lokwa mwana mwasi afinga nga na kokite e matisinga mafuta amen amen otiki ko finga ozo comprendre Vanessa alors pour la mbote na pesi niki la mère de garçon mbote belé Shakira Gucci bala baso ba na Canada bebisa maya moi ça so bebisa Montréal solo sa pi tiko na ye Angèle Ameza Nathalie Ndele la kwa kuva ntoto zo déranger biso voilà donc merci beaucoup Oboki Freddy Chiote Olobi sauf Oboka Vanessa Freddy Chio vraiment te nga Francis Chio nga mo fona lo ba Francis Chio mbabi mobile ya cher mete Francis on voit ka trop na habité so ki atino de mbongo oyo lia Francis Chio atindela nga mbongo te Francis Chio soko ayepre o mo so akomi na ebina place avandaka na ebina place azalaka na oto za na René Makondele bambote belé ya biso René Makondele bakolela kala mingi te munduke ko betaka nde to yokani na wana na pesi mbote na Zola de la Cruz ma meilleure chemise na pesi bambote belé. Merci beaucoup c'était la Jéric Betos na bika Francis Chio beti c'était wana parce que depuis même ça Francis Chio na boy qui pédé 4500 $ à catch, c'est rien du tout quand même. Merci beaucoup, Nabani Sozaki et Belé pour Hollanda Bisso. Merci à toi, Papine Solameso, Rocard Miesi, Peter Tondingi, Babi Anjana, Eric Ducombe. Merci Nabil Nios, je vous aime beaucoup. Je vous retrouve à la prochaine numéro et surtout, reste branchés. À bientôt. Bye bye. Ngetadila na kilumbu ya suka zina nange ikelebe ozali wapi nkolo akoluka yo yobomanikati na masumu nkolo akobelela yo ekosomba tango mikolo ekomi mabe soki okei na moto ekozala likambo na yo poatikati yesu Masia mboka na mboka tozoyoka basango butunamo tozomona makambo kolo alakaki ye eza kokokisama ye rachetons le temps Jésus revient bientôt rachetons le temps Jésus revient bientôt
Maranatha, Maranatha, Kolo Akoya. Maranatha, Maranatha, Kolo Akoya. Salela tango, salela tango beko, salela tango, salela tango fami. Amadi mame, amadi mame, amadi mame, kedika fumwe, yadilu solo pandi. Mudiambuje nkifetivanga lulendo mama ngai betelo kuna tempelo ngoyawo mutoto tulundanga mutoto tukwendanga bikayimbidila bikatusankidila mfuweyo yandikele luzo Salela tango